Vous allez kolanda biso partout dans le monde à travers la télévision, to pesi no bambote baiki bozami partout. À travers chaîne bino bo mesana kolanda ba actualité ya mboka la biso tindika. Toza kotindika bongo actualité ya mboka Congo nazanga monter na plateau. Tokolobela maleka qui vraiment c'est samedi na marche ya FCC. La Mouka ensemble pour la République némo na mboka Moïse Katumbi lolenge basanganaki. Tout le bela léopard na biso au penda bako sala bongo kitoko tomoni procès dossier ya matata poni cour constitutionnel a rejeté yango lisusu na mai matali plénière ya mokolo ya lelo yo tomoni ba député pe ba ministre ya mboka na biso penda basi au siège nazanga monte na plateau nazana président Cisco a se présenté à ça moko ya ba de presse tous azarana déjà na tindika télévision tout tindika vraiment ba actualité et longo bonsoir président. Bonsoir madame. C'est le président Cisco, communicateur de l'IDPS, communicateur d'investigation, président parlement d'Ibou, Bas Kapela, il a monté les zones rouges. Na sengi na ba nyonso ya tindika TV, bambote belesika bozwami partout dans le monde. Na sengi pe na ba abonné on va s'abonner à Tindika TV parce que va sur l'actualité en temps réel. Oui, on a mis politique ya Congo te wuti wapi te komi pa lezo kende wapi. Merci président Cisco to tika ba actualité. Tout le monde qui le lenge marche ya samedi ezalaki mobilisation ezaki complet selon biso la pandémie sangonde to ça la ramsala mais bande ko va marcher beaucoup plus balobi rien ne marche. Et le comment déjà ko salama bazana baza contre poste le to monument mboka denika dima comme président ya Seni ram balobeli ram batika Joseph Kabila patika ki ram te lelo ba eli biso bloc ebele batamboli voir même na lipa o ya 200 fois pour na kolata peuple congolais le lenge Congo pena ezoke na kufa. Merci beaucoup madame pour na motuna. En tout cas lelo o naza ko kamwa soki régime passé autre bien régime génocidaire, régime sanguinaire, régime criminel babi mana balabala basangisa ba fazer na ba chege parce que baza est compétent baza na capacité de kobimisa ba homme conscient bato bana conscience pour être batamo na balabala pour na régime ya Fachi pour na dictature ya Fachi maintenant tout le monde moko est-ce que lelo oyo basali marche calmement sans coup de gaz sans coup de balle gaz ebeta na palais du peuple ba ok ko déposer mémo na bango to ka ki baso ba coup de gaz ebeta. Mais il faut que la procédure normale. Gouverneur de la ville, il va na marche na super lemba, super lemba, babima kianza université na stade Tata Raphaël. Basuka on a quelques personnes qui déposer mémo na palais du peuple. Mais bini bozina ba marchand nyos ti na palais du peuple. Yango na la police c'est ça qui musa na pona ko réprimer, pona ko la répression que batnyos musu bazonga quelques personnes qui désigner ba ko tika mémo conformément nenge gouverneur de la ville après ça qui mbela naïe mais batamboli marche wana calmement sans balles sans coup de gaz sans arrestation zéro mort mais le ozaki journée oyo batu batambolaki ba rendre hommage na mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo pour être à restaurer véritable état de droit, à restaurer véritable démocratie oyo mboka ezaki plongé dans la misère les plus sombres de la planète mboka ekufaki partout dans le monde, Ram ezalaka. Congo par rapport à pays voisins, par rapport à pays du monde, parce qu'il faut rémunération, na taxe, na impôt, il faut peuple ya mboka, mais ezalaki manque ya communication, ya coordination, ya communication, ya ministre ya PTNC, oyo comme mwana mboka kokiste kibasa bango nde ba communiquer na peuple congolais te ba komanda ko kata boye et puis procès ram ezali boye ezali manque ya communication ya ministère ya PTNC yango moni ba retomber oyo mais ram ezali mabete ezali pour na peuple congolais mais lelo monsieur Chadar abenga makonzi ya mboka escroc politique tandis que c'est monsieur Kabila qui est escroc à cause du peuple congolais 5 chantiers je veux créer les emplois pour les jeunes. Mais M. Kabila, pendant 18 ans, a sali eloko mon côté, a créé un temps emploi mon côté, à part PMI, na Paris Foot, na Baoudjana, na Nenge Bachel, parce que la partie par là, na Bakuluna, nous sommes retomber dans l'entreprise où M. Kabila est sur le Congo. Le lot Chadar, on a lipa.
alors ce peuple congolais mais ezali ba retomber ya régime ya Kabila ezali ba retomber ya régime Mobutu Mobutu abomi mboka pendant 32 ans lelo monsieur Kabila na batu na ba kundi mboka pendant 18 ans Félix Sekedi akutaki mboka ezalaki état te mboka ezalaki na état to bien mon pays te pays ezalaki plongé na jungle lelo Félix Sekedi akuti mboka na libulu Fachi akuti mboka na libulu abandi ko bimisa mboka na libula bimisi mboka malembe lelo mboka emone na miso ya bato Jules Valère lelo pays ezongi déconnecté sur le plan ezali déconnecté sur le plan international lelo pays ezongi na Conseil des Nations pays Jules Valère mokonzi mboka akomi ko siéger na G20 akomi ko joa parole na ba COP 26 akomi ko porter solution lelo Congo ezalaki pays ezalaki complot international ba ça complot international à travers le Congo sans présence à Congo mais le Félix Sekedi na diplomatie na ye azong simboka na Conseil des Nations bazo ba Félix abomi mboka mais le banzilo Kabila bomaki pendant 18 ans ma konza mboka tongi yango no béton na béton bana classe kotanga ofeli grâce à Félix Sekedi Chilombo na basango na Katumbi na Kabila na Fayulu basali bloc ya ba étranger pona ko bumisa gratuité pona ko bumisa ba action sur malon o mo konza mboka azali ko sala pona intérêt ya peuple congolais mais ezali ki journée oyo bango il faudrait ba rendre hommage et pas à Félix Sekedi Chilombo ba féliciter ndenge à côté démocratie bazotambola bazole ba beefsteak bazotambola bazole ba hamburger bazomela ba champagne nzela calmement et puis la police ils ont sécurisé bango oyo te monate depuis Congo ezala Congo tozonga mwasi mamoke na journée de la base au pende ezalaki na mokolo ya vendredi tolandaki discours ya mwana mboka le président Ayi Jean-Marc Kabou na ba propos na yo atenaki Kolobela Cardinal Ambongo, Aza Cardinal numéro 1 à Congo, a représenté les plus de 4 pays d'Afrique comme Cardinal Moussala Naye. A lobby la biso et à lobby ko pekisa Cardinal à la politique. A cause sepela le loyo, le lengue Cardinal à la Mobembo, ceux qui aillent même 500 policiers qui ne bakende kosala ko sécuriser à 5 même na ministre intérieur moi mboka Daniel Aselo asungaye pour na ko sécuriser mon cardinal Ambongo apona koloba wana sous lobby lolenge cardinal a kosala politique à s'attendre que ceux qui a lobby loko ya CPL kosala politique à s'attendre ceux qui a lobby ba ko répondre wana ma propos wana espèce qui penda ba bien ça qui penda mo bien te na batir na wana ko le cardinal indirectement to père avant ko accuser na kamoko songolo indirectement vraiment le lenga le bela kongo est-ce que zala ki le lenga malamu les kolanga nous sommes des chrétiens les kolanga moi si oyebi nous sommes des chrétiens mais lelo oyo mission pastorale oyo cardinal Ambongo oyo ba PC na niveau ya Vatican oyo papa PC état que cardinal état que papa ya milimo ya bana ya Congo mais likamba ko kama papa cardinal atika mission pastorale azu sultan na bwaki mupanzi azu bible bwaki mupanzi mais c'est Ambongo à côté na politique yango le président Ayi Jean-Marc Kabunda nous sommes dans un pays démocrate nous sommes dans un pays démocratique on ne peut pas refuser à quelqu'un ya ko s'exprimer opinion na ye mais likamba ko kama monsieur Ambongo akei ko sala appel na ba politicien olandaki monseigneur Silouki Messachedek archevêque ya Butembo ndenge alobaki nous ne sommes pas là pour faire les chrétiens catholiques les instruments des hommes politiques nous sommes là pour montrer aux chrétiens pour faire aux chrétiens les instruments de Dieu mais monsieur Ambongo a sangisi bloc autre bengi bloc ya étranger mais c'est Katumbi un Zambien, mais c'est Fayulu un Camerounais sénégalais, mais c'est Kabila un Rwandais. Le lot mais c'est Ambongo a sangisi bango, va contribuer pour la destruction de Mboka oyo. Basa la marche et puis la marche de bango, Ambongo va gagner sécurité. Et puis la marche de bango batu a sangisa qui va ko saccager. Ba siège a eu de Perse, ba parlement de Bouba infligé mo konzambo ko to bengi symbole de la nation. Ngana parlement na nga ya base a Kapela, na zalaki victime. Ba saccager ba effigie chef de l'état pour dire na mataka ba saccager ba tumbi na ezo na parlement de buya base ya ezo ba pandi ba tumbi ba nan ba tu mais ba incivique o mais c'est Ambongo abimisa na nzela ba tu o Shadar dunia abimisa na balabala presse penge lisanga bonganga Fayulu Katumbi
Moi, il y a billet vert au Kabila financé, ba mobiliser, ba fazer, na ba chèque, na ba kuluna. Pour qu'ils soient incapables de mobiliser, ba tout, ba conscience, ba mobiliser, ba conscient, ba tout, ba conscient, ba kuluna, ba anti-valeur, ba tamouina, ba machette. Et c'est là qui marche chité. Ba bimaki pour la guerre civile, mais puis il y a des pèses, machines à politique, qui vigilants. Donc quand on consomme, pour l'état des droits, la démocratie. Tout le militaire va sécuriser, on a des armes, on a beaucoup de gaz, c'est quand on a bangondo, mais l'état de droit, la démocratie et comme le libertinage. Et mais c'est en Bongo, à Brazzaville, à Zolo, na phrase 24, bandaï des pèses, comment on a pouvoir toucher une insécurité. Mais le lot en Bongo, là aussi, Mokili Mobimba, yende ache biso des pèses na insécurité, yende ache peuple comment une insécurité parce que ça gratuité aux alliés intérêt à peuple. Les lots va comprendre que les alliés diabo ya mbongo, les alliés en mbongo on les excité ba prof, ba enseignant, ba messieurs, ba qui na grève parce que ba dit que mission au mokonzambo gazu ya gratuité et ça na case la constitution et c'est le côté qu'on négocier en côté les alliés constitution mokonzambo appliquer qui ba na batanga ofele mais en mbongo comprendre que l'église catholique babika kana mabonzate babika kana minerval o ba mesana ko payer ba parents ba $700 par mois ba $800 par mois ba $1000 par mois au ça que l'église catholique va s'enrichir mais na biso même na économie c'est comme mbongo catholique evandaka ambongo achande ko na mongo yango ambongo alingaki a imposer biso Cyril Bokoto mwana kasinaye po ete mokonza mboka ata alongi ma pono 2023 batanga la biso kombo ya étranger na kombo ya Soriano Alliance auto bengi Moïse Katumbi. Le coup va comprendre que la confession religieuse va comprendre que le pouvoir oyo et le pouvoir ya bana mboka et le pouvoir ya Congo ba kena maponomi conformément à la charte na bango article 17 alinéa 1 et le baki boye ba ko désigner président Seni na auto bengi consensus na lingala maponomi ce qui est simité ba ko appliquer article 17 alinéa 2 ba ko na vote mais ba kena élection si confession religieuse ba voter de Nikadima balobi la main en main de abisaka ba article wana kamili ta ko bisa ba article mutusu e kozala na ngambu ya IDPS ko baza valoriser la main en main de asa faisait des tests ba texte déjà établi na charte na bango ya plateforme de confession religieuse baza ba texte na bango parti na FCC place a utande la lobaki on basala comme FCC baza na leçon ya ko pesa biso na mboka wote ce sont tous les anti-valeurs basa bato babomi mboka bafanda calme bakanga mbanga batane ba dirigera mboka basa na to ko fetu na mbanga te est-ce que Shader sa modèle Shader benga makonza mboka escroc mais Shader c'est lui qui est à la base de tuerie ya kama on a c'est lui qui est à la base de tuerie à des espoirs des Nations Unies ministre de l'Intérieur mais incapable tant batuma combattre la UDPS vivant Shader qui est le premier ministre de l'Intérieur c'est lui qui a organisé l'événement na combattant na 10e mairie c'est lui qui est à la base de la force commune est-ce que batuona ya Kabila bazana leso fungula manga na mboka oyo faut pas vendre calme batane ba dirigera mboka so ba oso courage et ça pour na soni so tala ki marche wana lisanga bonga tali munene mutu munene mais inconscient omona mutu munene mais mutu kaboshi zéro mutu lokola Shader tamo elongi nzala ba mona balabala poète basa da trouble na mboka to na dialogue to bisaki bango o aligner dialogue avant ni sa moi sina bana na ye na famille na ye na belle famille na ye basolola biso yi de pèse na pouvoir oyo auto libérer yango na mboka ba paya na mboka ba étranger to ko sala dialogue na banti valeur te to ko sala dialogue na bato pone ba valeur et puis to faire avancer mboka na biso. Félicitations na ba le port na biso ba ko sala pena musola kitoko ba ko atteindre vraiment coupe du monde na bango tout le monde a qui le ligne chef de l'état c'est pela qui na bango na ba motivation avant match dans tête du fleuve le ligne appelle ça qui va au conseil Dieu merci beaucoup à lancer qui message na peuple congolais à lobby bazana raison mon côté oyo et pour permettre bango le loyo ba vanda to pe ba cha ba bité faut ba okene na objectif ba se pelisa mboka to ba se pelisa peuple congolais ba ça la peine différence ya pouvoir ya 2018 les cas qui na oya mona mboka ka chibe to faut bokeseni ezala faut ba kena ko na ebisi oyo mokonza mboka soki pouvoir madame akendaki na martyr abengi tous les confessions religieuses asalaki prière alobi nzambe joie ebonga na ngai vanda sala na ngai instrument simple nazwi masumu ba podesere nango baleka liboso na ngai ba tuerie ba génocidaire oyo baboma bato limbisa bango nalati yango limbisa ngai nde omoni pays eza béni elotala
Congo na Coupe du Monde ndenge bazo marqué babi bazo kende vers ma consommation à ça déterminé Qatar 2022 il faut Léopard et kende liboso et puis après si coup de chapeau na ba Léopard nyonso na tous les joueurs à encourager bango et puis ce peuple congolais tout ça derrière bango tout ça pour soutenir bango afin que ba kende Coupe du Monde ba la biso Coupe du Monde na Congo na régime Fachi pour le régime ya Nzambe et ba que pouvoir oyo même monde la ba tout ça pouvoir oyo ko IDPS c'est qui victime il y a complot international prise à pouvoir IDPS c'est qui alors de jours na bango te mais va comprendre que IDPS machine politique le IDPS au pouvoir mais Fachi à convaincre la communauté internationale va comprendre que asa don et puis asa solution pour le peuple congolais au même Léopard pour qu'il avancement. Tout le bela procès à Matanta Ponyo affaire Bukanga Lonjo tout le monde cour constitutionnel à koka ko juger pinda bongo affaire ya Matanta Ponyo tout le baba le bana biso que Matanta Ponyo aza innocent so affaire ya Matanta Ponyo pinda ya dossier Bukanga Lonjo ko pinda bien te bazuzi ya mboka na biso to za ko senga bango pinda ba bana ko juger comme Matanta Ponyo ceux qui a causé la innocent ba libérer na place azala prisonnier politique. Matanta Ponyo za dossier politique te Matanta Ponyo tant que chaque 28 millions 500 000 dollars pour un projet à parc agro-industriel au Tobengi Bukanga Lonzo. Matata Ponyo a sala qui est là comme côté. Azumbongo wana accueilli ko tonga université Mapon première immigrant qui na monde Oloni Masango Oloni Semoul Oloni Loso et que nous bota université privée. Les lots oyo tant que détourner mon l'état ils a qui acharnement té ils a qui dossier politique té. Tant comme la justice et comme dossier politique mais les oyo cour constitutionnel à la Russie vis-à-vis un monde que la justice il y a deux poids deux mesures a déclaré ça est compétent il y a pour juger Matata Ponyo parce que à l'époque tant Matata Ponyo a détourné mbongo on a qui premier ministre cour constitutionnel bango bazana habilité à juger président de la République na premier ministre conformément de la loi mais au moment où je vous parle dans temps actuel Matata Ponyo est sénateur au juger na cour constitutionnelle il y a un cour constitutionnel déclaré baza est compétent il y a pour juger Matata Ponyo bazong si ba na cour de cassation et pas il y a juste naturel et Matata Ponyo pour juger état que sénateur donc c'est conformément à la loi to côté monter na pour buka mibeko likunzo to bengi na lopoto constitution il y a un cour constitutionnel à travers Azali wana Deone Kaloubi à travers président au to bengi procureur général près de la cour constitutionnelle, na kombo ya Jean-Pierre Boulobo Kokesha, à comprendre qu'on ne peut pas violer la constitution. Il y a un dossier on a batindiki yango na cour de cassation et pas yo wapi ba ko mona juste naturel ya Matata Ponyo ba continuer poursuite judiciaire ba pesa biso véridique ceux qui Matata Ponyo ayiba ki mbongo wana ou pas to c'est la justice musana yango yende akokata masolo akokata jugement to comprendre que ceux qui ayiba kité ou bien ayiba ki ceux qui ayiba ka ozala frapper la règle de la loi ceux qui ayiba kité ozala akosonga attaque un homme libre. Prince Penge ya Lamuka le Bina Biso Kagame Yaza Rwandais, Paul Kagame, c'est un Rwandais. Na moi Mboka avec en fait c'est des relations au Kinshasa yani. Pour à l'époque les Rezala qui Joseph Kabila tout le temps contact avec Paul Kagame ça qui problème. Mais le lot qui camaraderie topé relation présentielle il y a Paul Kagame là il y a Félix Antoine Tshisekedi tout le monde ba congolais ba zolo bela yango te. Mais tout d'abord, il faut que Félix soit président de l'Union africaine. Même si il Kagame, dans sa juridiction, Félix Chilombo, Azali Kamba. À quoi sert le président de l'Union africaine à la rancune ou bien à la polémique dans le Kamba. Donc, il y a un discours bidon. Les Rwandais vont comprendre que le Congo, Kabila a accès. Il y a des gens qui ont pillé minerai, il y a pillé coltan, il y a pillé uranium, il y a pillé cobalt, il y a pillé or, il y a pillé kitao, on appelle ça biso. Mais à travers Félix Chilombo, cette fois-ci, partenariat gagnant-gagnant. Nous avons des multinationaux. Parce que les gens coltan, ils allaient et loko oyo, les loko oyo, ils ont la base. Même il y a des créations d'ordinateurs portables, même il y a des ordinateurs et des téléphones Android. Pour ça, le téléphone Android, pour ça, l'ordinateur portable, il faut se recourir dans le coltan. Tandis que le coltan, on est au Congo. Donc, on a cette fois-ci partenariat gagnant-gagnant. Moi, Paul Kagame est au Congo.
na Goma basinye bakoko na mokonzi ya mboka po ete makambo kokota ba militaire na ndenge ya sima mukongo na ndenge ya fenêtre babomaka ba congolais na ndenge basalaki na Kabila na régime passé makambo mokonzi ya mboka pas question olingi oza na posa ya colta oza na posa ya diamant oza na posa ya or yaka na grande porte. Félix a la politique qui y a porte c'est fermé avec les cardinaux non a ça la politique il y a porte ouverte et nous il y a entrée par fenêtre côté na porte to signer d'accord to respecter ba texte to na partenaire gagnant au côté na Congo au jus colta et servir yo peut au servir peuple congolais donc c'est un peu ça après c'est pas dans la maturité politique té azana na leçon moko to ya peuple congolais azana na likanissimo ko to misa na Congo pour c'est pas un soka meli bombe bien te comme si Congo loko la boule mort d'ambiance comme on sakana na pouvoir bato de pes ba combattant topé parti de pes je bandenga ko la pouvoir est comme kilo. Après c'est pas dans la immaturité politique tout d'abord après c'est pas dans la politicien c'est un garçon avec à tout le monde immaturité politique akene ça Fayulu autorité morale na ye quand on regarde l'alliance na Kabila Boumbo pendant 18 ans Kabila Boumba congolais Kabila wana après ça ordre babeta Fayulu gaz na mutu yo so Fayulu le comme un problème mental pour na gaz babeta na mutu et c'est le près c'est peng akoki kozwa courage et ko condamner des pes tout wana bazoluka ba poste ba benda ye azwa poste mais ba koza pouvoir ayi des pes azana maturité politique azana leçon moko te peuple congolais ayebisa Fayulu ayebisa Kabila ne basangani bazana discours moto ko bimisa pona intérêt peuple congolais tout le monde ba avancement au mokonza mboka achena nzela tout le monde sika alongoli mboka na libulu abimisi le mboka et le poste pas fungana mbanga lo ba IDPS ezoko dirige mboka te mais c'est poste penga tambusi batu ko banda super lemba université kianza azoko panza ba fichier mokonza mboka azako panza ba passage ya IDPS ba cellule ba parlement debout azako panza mais le poste penga fungana mbanga alors ba IDPS donc tu peux se prendre répondre ma question ne parce que tout d'abord c'est un garçon c'est un sankara azana maturité politique mais ayeba yango ba parlement debout ya base Kapela auto bengi zone rouge auto kufi ebele au Kabila bomi au Kabila benga zone rouge et sika panzi ba fichier chef de l'état na ba podium na biso ayeba yango ngai Cisco état que président du parlement de base Kapela na kosamba naye na kotia na justice na kosamba naye afin que justice isala musana nango ba kata likambu na ordre ya pesa ba tia na mutu azo pesa ordre bo panza bo buka na kosamba naye a expliquer nga clair pourquoi aye ko panza parlement debout ya base Kapela au sous chef de l'état. To comme la souka émission na biso na banzi message oza ya souka mama cha mwana za na studio bazo préparer signe na ye ya mboka itengami a s'inspirer qui par Luambo Makiadi alala kinde alamuki abina s'inspirer na Luambo Makiadi mboka itengami lolenge akokende kotala moni mboka kishata soki mbule beti poto batu benda ba ko vivre bien te koto bana classe mbilinga a s'inspirer na merci madame pour la motuna merci pour le banon mais c'est Mobutu na M. Kabila on fait plonger ces pays dans la misère les plus sombres de la planète dans les noirs les lo mama chala mona akini kuza ndoto ya Luambo Makiadi muta kufakala asa ni membre ya famille na ye akini ko lotsa ndoto c'est que mama chala mona comme un esprit de mort est-ce que chala mona alors que mboka eza ko bonga te mboka ebebi est-ce que ya mboka etengami est-ce que ya zalaki proche collaborateur ya musée tango elibiso ba Rwandais na mboka oyo azalaki mwasi ya musée ndenge balobaka azalaki proche collaborateur ya Kabila babomi mboka na Kabila pesi le pango na au commandement akiki ko Claude Machala papa ya batu mobali ya batu papa ya bana batu akanyia un otage na ndako na au commandement na kilisika bakasa bandikisaka bana te mais Claude Machala tiki bana pona chala mwana azalaki danseuse ya Betty Masikini azalaki danseuse ya Pongo Love est-ce que chala mwana azobina mutakala azobina mukaleso mutakala est-ce que chala mwana za modèle na Congo est-ce que chala mwana za modèle pour la jeunesse ya Congo surtout ba jeune fille aza modèle te chala mwana lo babia ke Mobutu abomaki mboka pendant 32 ans mutu na ye Kabila akundi mboka na libulu pendant 18 ans Félix Sekedi Tshilombo akuti mboka ekufaki akutaki mboka to benga ngo état akutaki mboka to benga ngo pays te mais le Félix Sekedi aye ko bimisa mboka na libulu azongi mboka na droiture tout monde liberté d'expression liberté d'opinion tout monde le ba état de droit ekoti tout monde juste comme indépendant tout monde bana bazotanga ofele banzelo Kabila pendant 18 ans mokonza mboka to yango béton na béton tout monde baisse ba prier ba avion
tout le monde est là 135 transco Kabila c'est réunion sur la panne mokonzi mboka sombi 430 transco na 17 conteneurs ba pièces de rechange tout le monde est là gratuité il y a enseignement tout le monde est là gratuité il y a wifi dans toute l'université tout le monde mokonzi mboka sombi 600 véhicules ou à lancer pour étudier dans la classe au félé parce qu'on fait transport zéro tala ba avancement mokonzi mboka to molimboka et yo chala mona ko ça va congolais ako ko sa biso ba kongomani amuli biso bana mike moyena billet vert au Kabila PCA ako sala nzembu pona ko terni image ya mboka pona ko terni image ya mokonzi mboka to ebisie to ko pesa imbongo ako ta studio ayemba su banzembu mais ba ke ça sans impact parce que pouvoir au congolais ayebi partout dans le monde na se ba yebi ke mboka ekufaki c'est Félix Seked auto bengi le sport ya peuple congolais admis mboka na libulu puis attention dans l'alignement banzembu ça non événement. Ok, merci. Tout comme dans cette émission, on a vu partout dans le monde, à travers la télévision, en tout cas, le Bassou Rezali na sengi na peuple congolais partout dans le monde, ba diaspora, au toton sami na ba continent sur le monde, na Océanie, na Asie, na Amérique, na Afrique, na ba congolais au na kati ya Congo, ba diaspora, tout si main dans la main. To soutenir Félix Sekedi Chilombo, to barrer route na bloc des aventuriers ou des étrangers basali pour na détruire le peuple congolais, to barrer route na monsieur Ambongo, na sengi na ba chrétien catholique na éveil de la conscience. Monsieur Ambongo a une mission pastorale, mais a utilisé biso ba chrétien catholique derrière mi Congo, il y a ba homme politique pour être to bundisande qu'on a biso Félix Sekedi Chilombo, autre bengi congolais de père et de mère. To simba na main dans la main, to soutenir chef de l'État na vision na ye ya ko bongisa peuple congolais, ya ko longola Congo na boumbu, ya ko longola Congo na libulu, abimisa ngo na mokili. O bazana besoin na ngai, pona ko contacter ngai, pona ba information na temps réel. Nous sommes là na service na bino peuple congolais, nous sommes là na service ya UDPS plus 243 89 68 53 286. Plus 243 89 68 53 286. Comment on a bilili ndenge ba saccagé parlement debout na ba podium to matelaka na ba effigie mokonzi mboka ba bazana posa pona ko aider biso to zong sa podium wana to zong sa ba effigie wana to ko ba suna musala ya chef de l'état en tout cas numéro ya ngona bo hésiter te pona ko aider ba communicateur ya IDPS auto sa musala o ya ofele moyena 0 fois congolais pour nous soutenir le peuple congolais, pour nous soutenir Félix Sekedi Chilombo, chef de l'État, double Bonsa, président de l'Union africaine. Ok, maintenant Mingi, voilà, Bolanda qui sont à travers la télévision, tout le monde Bambote, Bissom Noto Kabouani, Awa, tout le monde est na Mokolo Koya, ceux qui nous amazonent. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il a Londres, et ça la fierté de la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Zali Kakamoko, le sérieux, accueil, na service qui toque na ba client na ye. Avec ma produit, il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon climat bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso, il y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza bazali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so ko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produire zo tekama na kati Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko so penza mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela,
olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes, olingi mobali na asisa biloko nyonso otielaka ye na mesa, sekre ezali kaka moko. Etan Star.